Na ndenge mabe te. Na ndenge ya bien. Na sentiment. Distance distance oyo nga na mafana no sablaki nalanda mautaso donde oyembelanga nzembo kangama confiance nani ayibi karine oh. temanale distance oyo mabe oyibinga motema wana vraiment chana vraiment boye bon ça va. Ah bon? Ça va. C'est que mbongo na nga esaya mosala. Poso mpe mbongo fo bayemba nzembo. Ah ouais, salut bien maman. C'est que mbala odondi fayema. Na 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 fayema. Don nzembo. Wana jona. Eh wana moto wana za makasi mabe. Wana champion yuri. Na nani jona te tika na champion yuri oh nani oya. Nyoma dondi. Mama mama jona so awamika kini mokili baby. Lebina kabine za loketo. Sima mabina eh. Yako tobina mabina mboka eh. Ye mango nalinga na elanga bana Kongo mama nyoma sele loketo mchezo mchezo tokobina Nyoma ngona ye. Nyoma ngona ko. Nyoma ngona nyona ningisa ngona ko. Ale simba ye. Dondi bana ba ba fatigué. Oyebi bazalaki kuna nga nalali na nini na piscine natie nzembo baye mbangu baotuna nani azobeta nzembo wana bino boyebeli yango euti wapi boyebeli yango wapi o na page na nga bi o nzembo bato na page na nga bino bokomotuna nani akobeta yango eza na sens. Toleli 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 yo vraiment. Ouais, toleli yo wana vraiment nzembo vraiment tokos donc. Eh, yo mangani omoni. Tiens, laisse comprendre. Bon nzembo vraiment ça va. Ah, ça va. Ça va vraiment. Ya Brandon. Ye ye non, ye vraiment. Ya tutu. Nana ba fan. Tutu. Tutu. Nana ba fan na Uganda. Litutu. Litutu. Nyonso mpenza na pete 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 babeta na bango mpenza na pete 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 pete. Allez, doucement. Doucement, doucement, mollo mollo. Litutu. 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 C'est très bien. Na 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 na. Ah. Yo yo mosusu ezala nini wana baobengo Babengo babengo saka fier babengo babengo saka fier Akafuleka olulo eh olulo saka fier ah babengo. Pete pete pete. Ya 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 Brandon akangi internet na pete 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 pete. Doucement, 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 mollo mollo. Litutu. Ah vraiment. Toleli yango. Ouais, bango baba. Makasi. Obi? Lingi na angana angana nyonyonyo. Tobina nako. Yale lingisa loketo. Anda, toke, mama. Ah mama, natali kutata mona. Olende tozolokota papier elenge ya Congo Glodi Diasika la mignonne hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Ouais. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na gare du Nord? Bon, tout justement, zwa metro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier. Bandaka komata neti ozoya Chateau Rouge. Mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na metro Chateau Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya rdc Congo. Okomona awa toza. Eza kaka wana, sala rapide. Nazozela yo franco na bango. Gianni Fay. Eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo. A tout à tout à toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, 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 tokomi awa. Mais là, on a c'est quoi Oui, tokomi awa na Château Rouge awa na face ya Carrefour banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Nga mna benga ministère ya ya ye wana. Pona soma pa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko awa toza efungwa misukodo en gros en détail. Yango na ye awa voilà awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka bexotique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osomi meme carton moko toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki toteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Ntina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaki erreur nga nakoma kaka awa naza na monene awa te Thomson 5 kilo 13,90 non oh ngolo 5 kilo 13,90 mama mama malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade oyo pembe oyo pembe bongo pondu oyo ya kin pondu oyo ya kin siboule na 5 euro omona wa fanatika nyawa omona wa na ye libela awa ngai ngai 2 euro bitekute 2 euro fumbwa carton fumbwa na 10 euro oh c'est du jamais vu yango nde makambo fait donc ça katikati entre Markadi Château Rouge en face ya Carrefour Market okomona drapeau ya Congo RDC eloko ya makasi bongo nzambe mpe na moni wana Benvida ezalaki ndenge ezalaki ndenge mon frère tala ba prix komiki soko nayaka na donc nakoti awa omela ngai Congo foke liboso tolia biloko ya mboka na biso moko epuis totie drapeau batie drapeau libanda wana drapeau ya Congo bamisi neti oyo ekomisa maibela ya mboka ya mai ya Congo bauti ba province bauti ba mboka mosusu boya kosapprovisionne mpo ba prix yango oyo okende na biloko basiraki te tala ndako yango oyo yango oyo awa toza omonaka drapeau libanda Oyaki mpona nini baremise ya trophée faki esama lobi samedi bareporte yango ekomi samedi kuna donc mais tozonga liboso parce que toza na concert na Angola samedi ye aza likolo kutu okoteli ah ye alikolo Ya likolo. Wata paza. si Eh! Wata na na, na Kampala. Ah, tumona ta. si bomoni aza ya olala tokota ye na ntongo tozalaki na boite na baapocalypse bela bavia a kaka ebele ebele bacharlie blanchard londele toale na bango tozongi na ntango lisusu tolakisa biso yango ye alali Sur tomoni de. si nde bozalanga bongo na bino Eh, Karine Mokonzi la baronne. nzembo ya branda no yoka yo ndeni nzembo wana na ebimi tomi Peta bango na pete. Attends, pete, est-ce que non, non, pete, ah. Pete, pete. Bon. ah na ndimi te na nango Ah, ya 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 ya. eza nabenge nabenge mo mokonzi bokamu Bon, biso tolanda wana nini? O Karine Mokonzi la baronne oyokaka. En direct de Lucapa, Ouais. 00250. Donc Mokonzi la baronne Avec mes deux fans. frère ya FK donc talaka. C'est la famille. Staff donc héritier Watanabe sur, le- sur la place donc à bientôt. We are welcome Wata. Toleli yango donc c'est bon quoi. Ah, ya brandon pazoki pazosola na nani Page net na film. nazotya bino bafinga bino ndambo lobaka bongo malamu Bon, c'est très bon. Nafingaka mabe Bon, biso toza problème te. Kuna bafinga makasi natya bango kaka bafinga bango ndenge Bafinga biso na tokoma tokoma mpe ata ebele. Ah, bino mibale boya bacongolais? Ah. Babi boya a baya otanga bosala combien de temps? Na a na kinisi. Kini apale akama anglais, akama anglais. À part anglais, c'est avantage eza nini? Fraîcheur, moi aspect. Bino ka aspect ai ana moni bino mpe boa na ta slim, papa transomoni slim te ya jaune e boa bata couleur. Moi swag, moi ni ko slim oyo mondele moto asali yango boye to yo mona idée na yo mpe? Non non, oyo mpenza mondele oyo uti mpenza Canada, ta mama biso Canada, talaka Canada ezofournir pene. Ah ouais, Canada pembeni. Bon, baréfugie. Yango wana, yango wana mpe apocalypse beleyaka aire nyonso po yaka na bato ya Canada pene, donc souci kosala boye te. Naya atikala nakota Canada makolo makolo, nsima nsima kaka mpona ndenge akini ondire eza mosika. Kini loin. Capitale vraiment boye wana mboka wana palais. Wana palais vraiment boye tobwakisa yango te. Mais esengaka mwa awa. Na vitesse makambo, vitesse makambo esengaka awa. Tala mbangu mbangu kaka parce que Mais so bosisi ntiki bozonga. Te, tozonga wana vraiment mboka. Ah. Wana vraiment mboka. Mais awa ntiki eza nango bien. Ntiki eza posé. Posé, hein. Calme mouvement donc. Batangisaka anglais kaka na anglais kaka. Bango par rapport à fraîcheur. Biso anglais kaka. Ah. So ntango boyaki, ntango boyaki, boyebaki déjà anglais ou bien boapprendre yango awa? Awa. Ah, seke na vitesse na seke na vitesse makambo biso ifo toya awa toyeba anglais nano. Mais boyaki na compte ya famille to bino moko? Famille. Famille. Famille vraiment boye. Mais awa boza na bafamille to boa na ba biso moko na ba hostel, oboseka yo moko. Ah, bozwa bozwa bapalin ou bien bozala na kati ya université? Bahome na kati ya université, ok. Ah. Et puis c'est ça quoi. Homme je okiti obeti otourne otourne oye mwa awa. Bon, par rapport à makambo, eh? Par rapport ya makambo, par rapport ya makambo nde balobaki baétranger so boya na mboka bato bozala neti négligé soki ndeni ah baa na bango social se makambo wana ezalaka kaka na bakota bakini kuna bazwaka biso lokola baétranger. Ah bon? Biso tofournir bango. Ah oui, oui. Tofournir bango, jamais ko négliger congolais. C'est ça. Ta divagation obanga congolais te yo. Ah kutu papa Tracy lobe so osombi masanga 100 $, omelisi 30 20 personnes, balango. Balango, balango. Ouais, trop. Ah. Ouais, donc ça vie vie mpe ya moins cher, hein? Cher. Ah. Babi surtout biloko olia o biloko ya ndako onga to bandako bato nyonso eza chic chic. Chic. Propre, donc yo moko moko osanti vraiment vie solo. Bon, nga nabwaka famille ya baya na ovanda. Aza posé. Kaki na obi. Bon, yo mpo amuta internet, papa connexion mpe. Okotinda mpe. Danger awa na internet awa nde suka. Oyebi na internet eloko lokwa Lubumbashi. Mokonzi akangi internet na pete pete. Zela. Pete pete. Zeya mokolo nzembo wana nabenga yao awa na Paris nayebi se omoni promotion. Na nani na wani? Ah mama. Dondi. Tolipododomona we. Ah ouais. Mwana ma fan, donc fan. Zeya nabenga Dondi. Ntongo mpena neti na film. Yo amuta mangala wana yo yo. Ah mama, yaka tolelana mboka. Nawe kutu ekote eliaka na oki ozoningisa ngo na sino ndako ah. Nani azobenga nani? Aoyeba. Aobeta nzembo oyo. Awa. Namoni wana na page no nde nake na télécharge yango pa ayeko. Eh, ye nabengi Dandi, amoni ape na biyeko o ebo neti nga bana kabenga nani naobenga ye. Ah. Ye pa kota etongo nzambe asunga yamba. Akota. Alala etongo non babimaki ne. Tala fan nao. Eh. Oyembele nzembo na ye mpona sepela. Baoyemba nzembo no ah. Nabeta yango. Eh, beta. Ah mama, ata liputa tomona we mwana mama alebinaka bino eza loketo mwana nsima mabina e yaka tobina mabina mboka e yemango nalinga nayelanga bana kongo mama nyoma sele loketo muchezo muchezo tokobina Nyoma ngona ye. Nyoma ngona ko. Anyoma ngana nyonyo na ningisa ngona ko. Ale simba ye. Doni bana ba ba fatigué. Oyebi bazalaki kuna nga nalali na nini na piscine natie nzembo baye mbangu baotuna nani azobeta nzembo wana Euti wapi? bino boyebeli yango Euti wapi? boyebeli yango wapi o na page na ngo bi o nzembo bato na page na nga bino bokoma otuna nani aobeta yango eza na sens. Toleli, Toleli fort. Toleli. Toleli yo vraiment. Ouais, toleli yo. Wana vraiment nzembo vraiment tokos donc. Eh, yo mangani omoni. On tchanga na se comprendre ka. Bon nzembo vraiment ça va. Ah, ça va. Ça va vraiment. Vraiment toleli nzembo vraiment boye. Naza na piscine. Eh, connexion. Naza na hotel na piscine nangi nasukola. Abeta biso ata lele biso. D'accord, ok. D'accord, ok. Wa ba bo mususu nini? D'accord. Bayo. Ouais, c'est bon. Attends, maintenant nabenga ya Brandon. Ouais. Ah, ye pa auto benga na tour atape. Ah, promotion papa Tracy, promotion ekoma eti na Uganda. Ekoma. Ekoma vraiment boye. Ekoma. Siko ye ndulu ngo ebimi te nini? Ndula na ye. Ya wana. Ya Brandon tene ebimi te. Wana yaka ba extrait par rapport à promo. Ya Brandon. Ye ye no. Ye vraiment. Ya Tutu. Nana ba fan. Litutu. Nana ba fan na Uganda. Litutu. Pete. Litutu. Nyasa Nyasa na mpenza na pete. Pete. Pete, pete, pete. Babeta na bango mpenza na pete. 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 Allez, doucement. Doucement, doucement, mollo, mollo. Litutu. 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 C'est très bien. Na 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 na. Ah. Yo yo mususu ezala nini wana? Baobengo. Babengo Babengo saka fier. Babengo. Babengo saka fier. Akafule kolulo eh bolulo saka fier. Ah babengo. Pete pete pete. Ya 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 Brandon akangi internet na pete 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 pete. Doucement, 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 mollo mollo. Litutu. Vraiment vraiment. Ah vraiment. Toleli yango. Ouais, bango baba. Vraiment makasi. Obi? Kabo. Gabon. Ouais, il faut bima, il faut bima donc Voilà il vraiment faut boye. bima. Tosepela Tozela. fort. Tozela yango vraiment. En fait, bango ba pe ah là là non obenga mama. Ya Brandon bango ba pe ba congolais bazalaka na Kin. Bazalaka na Kin mais ça fait 2 ans ba ya kotanga a na Uganda. Ouais. Ouais. Ah mais bango pe bavanda na home. Toleli. Pepele vraiment. Normal. Normal. Ah nda anglais ya Brandon ah oleka te anglais. You speak English? You speak English? Donc nayebi so somo. Sombo. Tolio tobeta mwa ndambo. Yeah, shout up. I got it to check you, man. But big up. I like, I promise your work is good, man. That song, I like it. That is okay. Don't sing is about the shit person, man. I love you. Aza moto baanglais. Aza moto anglais makasi. Nzambe o. Yeah. C'est Ah, bon. nanga obenga nga. Ouais, c'est bon. Obi? Ah, bien Bon, c'est juste na apprécier Moussala, donc toi apprécier Moussala. There's never give up, donc il est liboso quoi. Comprendre gars. C'est ça vraiment. Ouais, toleli yango. Toleli vraiment fort. Oh, c'est bon, c'est bon. Ah, Karine est vraiment beau. Chasse! Oyebi ntango namoni la baronne nandimi te ke eza ye. Ntango namoni la baronne nandimi te tatouage moto olobeli ngai yo. Référence. Vraiment boye, tala. Ah, Susi, mais azonga na ye, azonga na ye. Biso tozonga lelo, tokomaki ya lobi, tozonga lelo na papouche. Ouais, tozonga tozonga lelo, tokomi kini lobi mardi nde toki Angola. Tobeta 3 concerts. Ya Brandon, nabengaki yoka mpona olakisa bango vike bando oyemba banina ete me ya liboso boyembi te. Attends, ya liboso na asa ya nani? Vous avez qui? Nabila. Nous, on a Karine Mokonzi. Yaka nde nini kebaka fino kingo ebanda ndeni tali shaka naosakana te wala fino kingo kopema te. Banzembo no ebanda kwa voiture elengi neti na film, mon cher. Toleli vraiment fort. Ah. Tolinga bongo. Te me te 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 ya Brandon, nga nalingi nde nalingi nakanga ebandeli ya ebandeli ya olobaka nini wana? Bayina biso te. Bayina biso te. Bayina nde biso te. Ay, nini point com. Me maloba ebima te elwaka. Après nsima yango olobi bayina biso te. Litutu soki nini point com. Ah. Ouais, ouais. C'est ça, c'est ça. Bon, bayo, doucement, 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 mollo mollo. Merci. Ouais, ouais, pareillement. Ah, ouais. Papa. Pesa biso na lolenge na divagation. Ya Brandon wana wana, c'est bapièce rare na nga, eh. Baya Brandon, badonzido, eh. Tu vois, na ndenge mabe te. Na ndenge ya bien kasi. Na centimètre. Ese. Si oyebi ka. Ndenge Aya elobi. Distance, eza distance oyo. Nga aza mafane no. Osa boye te. Sabla nalanda makambo nyonso. Donde oyembelanga nzembo okangango. Nanga confiance nani ayibi Karine. Oh. Chérie, tema na lengo distance oyo mabe. Yo. Shana, Oyibi nga motema. Wana vraiment, Shana vraiment boye. Eh, eh. Kitoko fort. Bon, ça va. Ah bon? Ça va. Seke mbongo nango ese ya mosala. Ah oui? Mposo opi mbongo fo bayemba nzembo te. Ah ouais, salut bien vraiment. Bien vraiment. J'avais Seke mbala odondi faema. Na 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 ifemba. Do nzembo. Wana jona. Eh, wana moto wana za makasi mabe. Wana champion Yuri. Nani jona te tika na champion Yuri oh nani oya. Nyoma Nyoma dondi. Mama mama jona so awamika kini mokili baby. Kosa boye te, ya solo. Ah ah ah, wana eza makasi moko. Ah, zela nano toyoka, hein? Il faut aimer Il faut aimer yo donc ça va, hein? Ah, mbango. Mpe deja mboka il faut aloba ya mpe bamake banyoma awana makasi na voix ya parmi nga kaka ata jour ya liboso na kaka extra nzembo nali eh nzembo wana vraiment ça va ayakini mpe deja ozoyoka etondi kanga bisaka fayakini promo yango wana Attends. Pourquoi ça tende mpona peta makambo akendaki efeti bato bazo wana nayebi shop la wana awa nzembo ebele masini eyokana te te o kutu meme na nini na poto en fait nanu mpenza eyokani mpenza te sikoyo nini azodozela yango obeni mpe eleki elengi yo koboma nga na lingala no azodozela yango azodozela yango mpe eleki elengi nzembo eleki elengi fort nasalela yango meme na bavideo na bavideo la baronne akangi internet na pete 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 pete. Oza ba grâce ma. Bamasala moko bana petite petite nanga moko bazalaka akenda Cameroun jour nabeta yango na kabo natindela ye omoni nasala yango mpe bavideo nani aye ndenge nabingani komela ngai moto tobongisa oza mpe makambo yo eh? Ah mama aza makambo tatindela ngai na WhatsApp, tindela na WhatsApp, nabwako no na page. Mama na nga, papa Tracy. Quel numéro? Bino, il faut plus, hein? Wana efale kota mboka. Ouais. Pete bakabe akendaki fete bato bazodote. Nango mapela Karine mokonzi la baronne. Mais WhatsApp nanga oyo ezala na page na nga no numero na eza no we eza mpe WhatsApp appel te mama nga dondi. La petite est dangereuse. Bato bazokanga ye. Ngai moto komi obanga ngai bayibelanga bebe motema na ngai ye mama e kanga biloko noyaka tobongisa. Telema. Komela ngai moto tobongisa tia makambo nyama ete tochange bula lingi na angana nyonyonyo. Yalelingisa loketo. Mama. Ah mama, natali kota tomona awa. Oyo sikoyo bafete nazango yaka tobina mamina azongo kaka sala beta kuna. Lingisa loketo mama e Karine mokonzi namoni yo te nzambe na kokufa. Te, il faut ezwa quelques minutes. Nyoma kashire motema mchezo mchezo tokobina ale nyoma mwana ye ale nyoma mwana ye. Allez voir. Tokobina. Nyoma. Nyonyonyo. Nyonyo. Sokuna. Kita. Tokobina. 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 Mais nzembo eza na vitesse ya makambo. Nzembo ya vitesse ya makambo, blaki te. Nzembo eleki na ope ya bango mpe kuna. Nzembo Na Uganda. Aoleka mpe Maître Gims, tosali bien. Maître Gims kuta. Ceinture noire. Ceinture noire. Polele. Polele, vraiment. Polele. Bongo Maître Gims aza musicien. Polele. Oki mutu maître. Ye aza mutu ba maître Yuri mama bakofi. Miziki ivo mise mwa mokie lokola Héritier Wata. Adoni lokola. Mpona ye Brandon te. Maître Yuri Kalenga. Ipe makofi na makofi. Ah, Maître Yuri. Bye, biso tengi tosukola bye.